Gabriel, mamu nyonso oyebisi biso, papa ye oyebisa ye. Gabriel, je suis désolé. Zemo naza nango eza petit frère na yo, nabima na ye. Nasalaki. Abigail te, tu te permets koyebisaka ke non, oyo olobaki wana eza aventure te. Yo ndenge oza boye, zemi wana eza ya petit frère. Nasalaki yango na volonté na ngai te. Abigail, naloli ya mbongo nanga moko te. Nyonso wana esepasaki wana ezalaki nga moko te, ezalaki mpe apport na yo. Abigail, lelo nga Gabriel nango mabe epa na yo, mokili mobimba batali nga, babengi nga ndoki. Oza mwana mwasi moko malamu na futo mabe, nauti kofuta bolamu na vie. Jamais, jamais, jamais. Abigail, okokangela ngai. Jamais. Ngai osalinga mabe. Tala, kopesanga kanda te, kopesanga kanda te, oki kopesanga kanda te. Nazalaka d'accord nango, nazalaka d'accord nango, nazalaki d'accord nango. S'il te plaît, s'il te plaît, pardon. Na mai na miso ndenge obimisi bosalinga mpasi. S'il te plaît, yoka, tosolola. Donc osala sida te, osala sida te. Osala sida te. Olela te. Lobi alalaki na ndako te, babenga na telefone, aza na hôpital, asala accident. Oyo hôpital, mais oyo nazomona eza plateau, eza esika bato basala émission. Abigail! Papa Gabriel, papa Gabriel. Nakobeta yo. Papa Gabriel. S'il te plaît, sola. S'il vous plaît, est-ce que okovanda? Mwasi ya moto ere boye na esika bosala émission na plateau, bofandisi mwasi ya moto na ere boye, ere boye olobele mpe teke nozonga ndako na yo, botuni baquestion na mosusu neti awa yosala nini, azoluka nini awa. Nakobeta yo. Papa Abigail aza na promo, eza vraiment très délicate. Oyo esengaki urgence na bino nde tomoni oyo esika na kolinga ovanda pour ke tomeka kosolola. Mwasi na nga na problème. Oui. Ayebisi nga te. Abigail, oza na problème, oyebisi nga te. Pardon. Oleki ntina plateau, makambo oza motema na yo sa koyebisa nga. Pardon, tosolola, pardon. Chef, toza na 5 minutes, nazonga na ndako, 5 minutes kaka. D'accord, merci. Papa Gabriel, c'est votre madame? Mwasi na ngai. Ok, obi ke amonani te na ndako, alali na ndako te, alalaki place nini? Esika nalaki, nazoyeba kutu te. Nayemonika kanda, omoni minute azopesanga na kanda. Yo, discussion nini oyo ya grave nga nasalaki, nini esalaki mpo okima ndako yo ya komona esika boye? Tokutanaka kuna. Bozalaki na discussion? Non, wana eza makambo ya ndako na biso. Ah. Mais nga etiki nga makasi, bozalaki na discussion nde esaliki akima ndako na permission na bino. Ezalaki problème nini yango esalaki ekóma na discussion ya makasi pour ke madame abima na ndako? Papa, wana eza makambo ya ndako na biso. Bobengi, nakuti mwasi na ngai epa na bino, susi na bokani, bozwi ya mpona nini, bolingi bosola ne nini, ayebisi bino nini, nazwi mwasi, nazongi ndako. Wana eza makambo ya ndako na ngai. Mais na bamenace oyo ozomenace biso déjà boye, na brutalité ozosala. Je suis maintenant désolé. Bosola o bolingi, nazwa mwasi na ngai, nazonga ndako, po naza moto ya makambo ebele. Est ce que olingaka ye? Na mwasi na nga makasi, tobandi na mwasi na nga kala, o tokende ba 5 ans de mariage déjà, depuis tobalana, o toke ba 5 ans, 5 ans. Oui. 5 ans. Ah, yo ane obosani na yo kaka mwasi nde moto ayebi anie. Papa, question ebele ebele, pourquoi? Ah, parce que oyebisi nga 5 ans de mariage, mais nakamoi te, yo mo oza sûr na 5 ans, olobi te, otali nde mwasi na mopanzi. Na kanda mwasi oyo, nande na kanda mwana mwasi oyo, donc nyonso wana bozotuna nga wana. Kanda yango sikoyo ezali nini? Eza zemi ya petit frère. Ozosakana na ngai, Abigail. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Abigail, donc yo olobai makambo na ndako na nga? Non, mais s'il vous plaît, nasengi pardon. Est ce que okovanda mopanzi? Nayoki ke nauti kosola mosu. Est ce que okovanda mopanzi? Vanda mopanzi. Limbisanga, limbisanga, pardon. Abigail, c'est toi, eza moto osala boye. Papa Gabriel. Papa Gabriel, s'il te plaît, vanda mopanzi. Abigail, à part ça, nabasi kolobela otawa. Nalobi nakoki. Eloko ayebisi toka mambo azemi wana nde tobengi po tosolola na yo ya mabe. Mosu alobi te, parce que ofana tozwa solution sur yango. Papa Gabriel, eza juste kaka mambo azemi no le problème ayaki na oyo esika ayebisi biso. À part yango, eza so na problème mosusu? Mama Abigail. Abigail, omoni buzoba. Nasali nini? Omoni buzoba. Nasali nini? Esika natia na makolo na tokotinga apa batunga ba question moko oyo ezanga ntina mpe epa na papa wana besoin ya koposer ba question to bobengaki nga kaka mpona ya kozwa mwasi na nga nazonga ndako. Oui, tobengaki mpo ozwa mwasi nozonga nde ndako, mais Vanda. Tima tokende. Vanda. Vanda. Olingaka ye, obi nango olingaka ye mingi, ayebi so ovanda. Nga mwasi na ngai. Kasi mivanda, papa na ngai, moto olingaka mingi ayebi so ovanda. Mama Gabriel. Papa. Mobali, mama Abika. Oui. Bakombo na bino ekokani, eh? Mama Abika, papa Gabriel aza pembeni na yo. Papa Gabriel, oyebaka kombo eza kombo ya ange. Oyo nayebi. Ange Gabriel apesaka solution makasi. Omema mpenza solution mpe na vie ya mama. Mama na ngai, toza na papa, expliquer papa pour que bolongwana oyo esika bokende na ndako na bino. Naza désolé. Naza vraiment désolé. Nayebi ke nasali yo mabe. Nasali yo mabe, nakokoka. Nalingaki nayebisa yo na ndako, mais nakokaki même pas koyebisa yo na ndako. Limbisa nga. Luka place na motema na yo olimbisa ngai. Zemi oyo na nango oyo ememela biso trouble na kati ya ndako, oyo esalaki ngai nalongwa nakima na ndako. Nzambe asali ngolu ya mosu eleka nde eleki na moment oyo mpo ozala mpe libéré. Otobangi même pas, otali même pas vina na bandaki na yo. Nalembi, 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 nalembi. Tala ndenge yo komi. Nalembi. Même pas. Mama Abigail, s'il te plaît, vanda. Lelo olembi ngai ya. Lelo olembi ngai ya. Papa, moni ntango ozo favoriser eloko moko ya boye. Moni mwana mwasi oyo, soki azalaki na maboko na bino te, nakosala te mabe. Soki ezalaki mwasi na yo, hein? Soki ezalaki mwasi na yo, ayebisi yo eloko ya boye. Na plateau bato bafandi osepela. Olingi vie na ngai etikala kaka mobimba boye, natikala kobota te. Vie na ngai mobimba boye tina kufa. Mpo na nini? Papa Gabriel. Ozalaki na posa mwana yango ondimaki ye. Oui, nazwi mwana, olongola zemi te. Papa Gabriel, je m'excuse. Omoni ndenge otangisi mai ya miso, esali nga mpasi. Alors, nga lelo naye ko annoncer yo eza une bonne nouvelle. Soki place bokendaka ba biso okobota te, mais nga na confirmer na Nzambe oyo toza na oyo esika. Soki ondimi koloba mabe oyo yo osali, ozala na liste ya bato baosimba bana. Soki na kati ya Bible femme stérile azalaki te, na lignée na yo mpe ozala otikala kozanga jamais bana, okende na idée te ya moto. S'il te plaît. Pardon, pardon. Bobengaki nga te, bopesa nga conseil bolobela soki nini. Abigail. Na promettre. S'il te plaît, balema, balema. Nga na bondeli yo. Te na bondeli yo. Na posa tokende. Na posa ke Nzambe asunga na travers na oyo esika te. Non, non, non. Yoka, kasi yoka, yoka, yoka ngai, s'il te plaît, s'il te plaît. Pardon, pardon d'abord, pardon. Pardon nasengi yo. Abendi okende. C'est toi. Abigail yo. Esi deja esalami. S'il te plaît. Esi deja esalami. Maman Abigail.